Guerre du M23. Incorporés par force dans la rébellion, en violation du droit international humanitaire, ces éléments des FARDC, natifs de Kinshasa, ont décidé de fuir les rebelles M23 et son allié, le Rwanda, pour se rendre à l'armée congolaise. Capturés lors de la chute de Goma, ces jeunes racontent l'enfer vécu dans Arumangabo. Aujourd'hui, nous sommes le 4 janvier 2026. Tosi toyambi baninga na bino basi bakimi toyambi plutôt baninga na biso basi bakima M23 balobi bango bakozala nde kosangana na monguna te bazalaka bakaptre de guerre na Goma me basi bakomi na maboko ya wazalendo mouvement pareko tout court yango eza dirigé na général Mutayomba Stani. Ndeko na ngai mbote kombo na yo na osi obotami wapi? Kombo na ngai Nzundu Walo Eli. Obotami na Kinshasa lelo oza na maboko ya wazalendo baninga na yo wazalendo wa mvuma pareko tout court okozala nde kopesa nini baninga na yo basi batikali kuna na M23 message na kopesa bango soda debuyaka soda batangisi yo nyonso tu batangisi yo tactique fo luka place troupe amina ezali fo luka place troupe amina ezali kuna tozali penda eza troupe amina ezande ko nyokola soda congolais donc banyokoli biso makasi tonyokwami ya konyokwama misusu badaye misusu bakufi donc nzambe apesi biso opportunité mwa chance ya kolonga place bango bazati toye kokweya na maboko na ya baninga na biso bazalendo place bazali. Merci beaucoup. Nayo mpe kombo na yo nani? Ngai kombo na ngai Tsabi bana batata Eli. Obotami wapi? Kinshasa. Lelo oza na maboko ya mvuma pareko tout court eza dirigé na général Mutayomba bazalendo siko message nini okozala nde kopesa baninga na yo basi batikali eba ya kote ya munguna bao batikali kuna nzamba pesa bango courage babima kuna bakoma koto ko kuneza esika wazala te kuna tokembi makasi basodebele baperdre kuna basodebele bakufi lelo tinde tozwi grâce à obima kuna koya kukoma bwe toyebika deya tokomi na ndako bosi bosali centre wapi centre information ya monguna ya monguna amema biso na Rumangabo sikoyo centre alakisi biso ka reina ni reina ibasi bapesi okay siko bokimaki mbobimaki wapi mpe bozala nde koranda biso awa place tozali tobimi bango na Katoi. Ok, merci. Kombo na yo nani ndeko na ngai? Kombo na ngai naza Lwembongo William. Obotami? Abotami na Kinshasa. Bino banso bosi bobotami Kinshasa. Boy. Ok, siko message nini okozala nde ko d'avant na yambi bino pe na sepeli ebele komona nete bosi bokima munguna boyi kolandera baninga na bino kasike biso banso toza ba congolais. Siko message nini okozala nde ko pesa baninga na yo basi batikali kuna na M23? Message na ngana ko pesa bango il fallait bango pe bazo courage lokola biso ndenge tolonge bango kuna po bango ndenge baza wana baza nde ba rebelle baza ba congolais te bango nde bazo bundisa mboka na biso jamais na fanda na bango na sana bango musala courage na ngai il fallait ngana courage baninga na batikali kuna bango pe balande biso kotoyo ndenge toza na bino famille na biso bazalendo bofandisi biso kitoko fort pour te souffrir ni sale belé zaka ka biso banyo kola biso fimbo tongo pokwa moi ko pe mezala kité bon na sepeli makasi ndenge na ye na bio nanga mpe na sepeli pona kolandera biso ndeko na ngai kombo na yo nani? Kombo na ngai Kambamba Samuel. Obotami wapi? Api na botami na Kinshasa. Na yo mpe Kinshasa. Message nini okozala nde kopesa baninga na yo basi batikali kuna? Message na kopesa bango ba mingi ezali te bango pe badebouye basala lokola biso ndenge tozwi courage ya kolonga na maboko ya monguna wazalaki konyokola biso ndenge tokomi na maboko ya bandeko na biso ba congolais. Tomoni wana baza ba congolais te wana baza ba rwandais. Ok, merci. Nasi na sepeli mpe toyambi bino na maboko polele nzambe azala ne kopambola bino nasi na yebisike lobi ata lobi mosusu chef d'état major général Mutayomba akozala ne kopesa bino bagide bazala nde bozala nde kosangana kaka na ba unité na bino. Merci beaucoup. Ok. Nzamba bakisela ya minga bakisela papa mu ya mingi. Boso ya zaki monguna tanga zoti biso na bokwana. Si s'agit ya kuduma biso bango tuma tomoni famille bazalaki biso bien de tozo vanda l'aise donc toza penga kimia. Nzamba bakisela papa général Mutayomba bakisela susu miko. Merci beaucoup Tsepeli.
famille na biso kasi ezali kasi libota ezali. Ok. Mabota na bino ekozala nde kolandela kaka kasi yango wana ekozala nde koleka na ba réseaux sociaux be ba famille na bino bakozala nde koyeba soki bozali na bomoi na bino yango yonso. Ok. biso taxi tosali mpe taxi bon nzambe abaseli biso mpe papa lisusu basoda na ye lisusu bazalaki na nzela donc so ezalaki sanike aza monguna nde olingaki oyoka bazalaki nde tozalaki te mais basoda na ye telema babengi biso pembeni nde toyebi mopanzi wana ya komela ezalaki tomeli ya kolia ezalaki tolie tosepeli do tomoni ke toza nde na kati ya libota kuna tozalaki vraiment. Siko bosi bolobi ke kuna na M23 misala nyonso mikumba nyonso ezalaka bino bango ba Rwandais basalaka misala mosusu te. Bon kuna vraiment donc toza nde ba esclave tozalaki ba esclave nde donc monioko air nyonso tout donc yo soda FARDC donc na place bango bazali okoki kovanda te ata shimboki ya pamba bakoki kolekiselo te donc soda FARDC ozonyokoma bazonyoko ofimbu air nyonso. Siko nini etikaka bazala nde kopesa bino minduki te mais soki bakei na front na moni bakongole bango banso nde baokufa mais soki bolandi boyaki na minduki te boyima boko pamba eza mpona nini babanda kobanga biso babanga balobake bino boza ba Rwandais te boza nde basoda FARDC bakongole soki tozwi banduki topesi bino bokobalukela nde biso bobeti biso bokimi bokei bozona baunité na bino babanda bopesi biso nde bambeli bamachete wana butu boza na poste wana na mbeli. Isiko soki atake eyi bosalaka nini na bozotambola maboko pamba pe soda aza na minduki te aza soda te atake wana soki esi bamutu banda kozonga nsima me bango bandi mosusu tozonga nsima te tozalaka liboso me bango baza manduki. Soki bo atake bino boye maboko pamba bamisusu baninga bamisusu baza na baarme bo bao baza na baarme wana mingi nde babanda koleka lisusu liboso mais soki tozongi susu nsima tobanda obeta makaka siko nde bozwi décision ya kobalusa mbala moko boye na mouvement pareko tour général Mutayomba siko soki bokomi na balibota na bino bokozala nde kopesa bango sango nini mpona général oyo te sango yango ekozala malamu kuto ekozala mabe te ekozala malamu ya kitoko pe général Mutayomba ngana na kubosa na ye te soki naza na mwa eloko na ngai ya kozanga ngo te na kobantindila ye te kalamite nasi nayebi ke kozala nde kosala effort kasi ke bozala nde kosangana na baunité na bino na mbongo na bino esi ezeli bino abatira basoda na ye susu makasi tozosenga meme sata gouvernement asalela biso mwa faveur wana aluka asangisa biso amirse biso na bango tosala mosala elongo tozomona bato baza na susi ya mboka nde bakourage kuna toujours bazalendo nde baza na susi ya mboka wana aza monguna aza mutu akovanda na ye te aza monguna monguna azonga na Rwanda. Ok, merci tosi tosepeli nzambe apambola bino. Merci afani. Ok. Merci afani. Guerre, le M23, soutenu par le Rwanda, poursuit son avancée dans l'est de la RDC malgré les avertissements des États-Unis et de l'ONU. Après la prise d'Uvira, les rebelles rwandais annoncent vouloir progresser vers Mwenga, ciblant la cité minière de Kamituga et l'aéroport stratégique de Kitutu. La population locale redoute des affrontements, qualifiés par certains analystes de guerre de l'or. Sawa. Correct. Venanga Lipson. Correct. Bule yango yo. Tozi bule. Chofa ye wana atosha, oyo kande atosha. Le grand chofa tiré de lit et pièces. Tokangi bule. Ndeko kota yango me tosisi na mission te. Oyo kale boga ve mongamba mutabunda bunda na mamadundala. Yo wana tosala ndio koko correct c'est bien baike bangoye bana ka chabule c'est bien baike balekana bule bangwana bule tozi bule yeyo namona koko bule yangwana bamanteka tozi déjà de manteka
banyatura ngo bango yo pesa bango minduki na bango cha bunduki na quelque part na yo wana bango wana baya bango wana baike akachabule baike bango wana akachabule tokangi bule déjà toko chango na tongo na ernin toko tibule na 8h28 bule ya mwana bangwana baike kuna baike bangwana kuna centre bule ya mwana centre bule le centre ya mwana centre bule wana meuble hotel royal soki royal ya mwana royal baike bangwa tobandi bango oyo nakati ya bule pamateka tobimi c'est que bien commandant ya opération ye wana nakati ya bule nde mutu asalisali makambo nakati ya bule commandant opération commandant des opérations ye wana major papi wa yebi ete ye wana leader ngando na bango wana ngando ya bule ye wana akangi bule na 8h29 baganga ki ye moka sotala bango major papi alobi te botikela ngande musala yoka musala oyo azoyoka bule ya wana. La cité Bulle entre les mains des FARDC et des Wazalendo. La cité de Bulle se trouve bien dans la province de l'Ituri, en République démocratique du Congo, RDC. Elle est située dans le territoire de Djougou, au nord-est de la province. Lubero, des combats entre deux groupes Wazalendo à Munzambaye à la base d'une panique dans la région. Selon des sources locales, des détonations d'armes lourdes et légères ont été entendues depuis 4h30 ce dimanche 4 janvier à Munzambaye, quartier Majengo à Butembo. Le groupe de Fiston Nzoli affronte le groupe Tango Fort après des attaques signalées contre leur camp de Kitovo et Misugo où une prison souterraine a été découverte. Sud Kivu, M23. Insécurité grandissante à Uvira. Un corps sans vie a été retrouvé ce dimanche 4 janvier 2026 dans le quartier de Kavimvira. Il s'agit d'un jeune homme nommé Diallo Simone, résident de cette localité, porté disparu depuis le 3 janvier après avoir été enlevé par des personnes non identifiées. La situation sécuritaire dans la ville d'Uvira et ses environs demeure très préoccupante. La région est touchée par des affrontements et des tensions persistantes liées à l'activité du groupe armé M23, ce qui a entraîné une détérioration de la sécurité, de nombreux déplacements de population et une forte inquiétude au sein de la communauté locale. Face à cette situation, le mouvement citoyen MCLA tire la sonnette d'alarme auprès des autorités nationales et de la communauté internationale. Il appelle à une action urgente pour assurer la protection des populations civiles et promouvoir le respect des accords de paix récemment signés en vue d'un retour à la stabilité. Le MCLA réitère également son appel à un accompagnement digne des personnes réfugiées dans les pays voisins, notamment au Burundi, et appelle à réfléchir à un rapatriement ordonné une fois que les conditions de sécurité seront suffisamment rétablies pour garantir leur protection. Nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci à vous de nous avoir suivis jusqu'ici. Si vous avez apprécié ces contenus, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne, d'activer la cloche de notification pour ne rien manquer de nos prochaines vidéos. Likez et partagez cette vidéo. On se retrouve très prochainement. À bientôt.